Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ntina Dubai, tembe esili, bajaloux bakufi, bafaux compte mpe bakufi, lala lulala, mbwa rouge abimi, ezanga wana Simon Poso. Bata Madaila bakufi, bata Ria bakufi, bata Mandrandel mpe bakufi, bata Periode Avonga ye mpe bakufi. Naye kobetela bino ka lisolo, naye koyebisa bino na vie okozala ndenge nini. Zala mayele, bana mama, zala mayele. Biso bato moto ozalaka mingi na bafacebook, mobali no aza na Facebook, yo oza na Facebook te, bafoto na bino mibale botiaka te, botikela biso kaka elongi vide. O mobali, mwasi moko azalaka na Facebook, mobali aka na yaya. Lelo naye koteya bino, bino nyonso ko bosangana Facebook, bolingi bosala kolinga te, o te, ngai natiaka foto ya mwasi na ngai te, ngai natiaka foto, okosutuka. Parce que omoni, Facebook eza lokwa référence moko boye, tokutanaka na mwa moto osongoli pako, namoni yo te moto namoni foto moko atie ndire ya mwasi na ezwaka rôle, namoni atie foto neti ya mobali na ezwaka rôle na nyonso. Parce que biso tolingi kaka kozala na temps. Soki olingi ozala na Facebook, oza couple, tia mobali na yo na Facebook na yo, to tia mwasi no na Facebook na yo, botie bani. Soki te, eza pasi. Soki bosali yango te, yaya, okosimba tous, parce que liro tozokendele ya moninga malamu aza te. Moninga malamu, nayebisaka bino ntango nyonso, aza te. Moninga malamu aza te, parce que ntango yo kolingi osala boye, ntango olingi oloba boye, c'est trop tard. Wendaki ya mbote, au revoir. Parce que mutu mosusu akoki kozala mwasi mosusu mpe akoki kozala amoni nini mosusu wana libre, akokotisa mpe demande. Parce que mosusu omona vraiment ke ayebi oyo mobali na yo, mais akomi camarade ya mobali na yo. Yango wana il faut kozalaka prudent na bafacebook wana. Bana mama, nayebi tia na otelemela lelo. Soki oza na Facebook, yaya, tia mobali na yo. Soki mpoza na mobali te, tia ata lilala, yo na lilala, osimi no ta lilala. Soki mpoza yo moko, tia ta mwa omemi ta mwana popia bamona. Oto oza na otala mobali te, mitia ta yo moko, okomi kaka "je suis célibataire". Ozoluka mpe demande, okotisi demande, oya kozala mwa libre, oyo mpa komona demande no eza bien, andimi demande. Parce que nyonso eza bademande. Parce que na Facebook wana toza mpe na basi babala, basi mpe bacélibataire. Mosusu abala nde aya alingaka te baye babala, ayezwaka nde mwa banini na ye, bambwengembwenge na ye, ekóma bongo. Parce que mosusu mpe mobali mosusu omona alingaka kutu kotia foto te, mpo adodaka na ye kaka. Misusu omona mibali mosusu, mwasi bato atie foto kaka, tala bademande omona ka j'aime comme ça, j'aime. Mais ya mwasi nde moko atikaka kotia j'aime te, ekóma bongo. Foto mwasi ya moninga, ye wana fuli kotia baj'aime, mais ya yo moko mwasi nokoka kotia j'aime te. O ata kuta, ata alati kitoko, ata ndenge nini, otiaka j'aime te. Mais ya basi ya baninga, oui, bien comme ça, bien wana baincapable, mon mari est incapable de tout. Yango wana na Facebook il faut bosala mayele, bana mama. Natelemeli eloko wana parce que nayebi ntina ndeko na biso akweleli likambo wana. Omoni ka biso nde totanga na banati lokole, na batene de la Gombe wana, na Kalina, na bapascaline Ponde, na baza mwa ebele oyo totangatanga bango na bosali bakombo. Omoni ndenge ezalaka, ye mosusu boza na nini, baréférence. Nakoti na Facebook na collègue classe, bakomi nzoka ndenge bakutanaki wana, collègue wana mpe ayebi neka bakomi na barelation. Mwana mobali anga azalaka na Swisse. Mwana mobali anga azalaka na Swisse. Nzoka mwana mobali wana nde azalaka na Swisse, mwasi na ye azalaka mi na ye. Nzoka mwasi ya mi wana, nzoka babimaka na mwasi na ye, camarade garçon, babimaka na mwasi garçon wana, mwasi ne abimaka na camarade na ye oyo ya Swisse, ye mpe ayebi na ye. Omoni ka ndenge bozalaka ba nde na bino, tiaka foto ya mwasi no to ya mobali. Soki obala, yo mpe mobali, tiaka foto ya mwasi no, mpo assurance moko ezala, bato bakota ete aya tomeka te, baza na bango couple. Miso baza na bango badérange, omona kobi te o omoni teke na bala okati kaka mpo ezwa. Yaya, nalobi na ngai te o te nini kotia mobali ya mutu te, tia mobali na yo moko. Tia Facebook to kotia na nini, tia mobali na yo moko, tia mobali ya mutu te, eya kobomela mboka pamba. Soki oza na ye mpe te, tia no te ekeko, okotia mpe ekeko ma Marie otelemi na nsima, ozokumisaka Nzambe, okotia mpe Jésus de Nazareth, otie osie na nsima, ozozelaka mokolo na yo. Bandeko, ndeko na biso wana mobali, ndenge kaka ezalaka, mwana mwasi wana nzoka nde ndenge alobaka akenda koswala babiloko baitali basusu, nzoka akendaka nde ya mosu akende kolala une semaine na mboka nini, Suisse, na Lausanne. Suisse wana mpe eza malemi te. Mbo keba na mboka eningaka te. Soki eningani, seke mabe ezali. Nga bisusu yango mpe nde nakenda yango, mboka moko mabe na eza bato ya sous-sol, bato ya se na se na Suisse wana na Lausanne. Mboka makambo, balie loso na ndonge, bato akala mpe baza na mboka wana. Batatanga Pongo Lofe mpe bazali, yaya na biso, batatanga ya vonga ye, bango wana bazali bato akala lalalulala. Keina Ipupa, avocate na biso, kala mingi te tosepela mwana nga avocate. Oh, na bino somo ezalaki. Mobali mpe ayebi na bango ndenge ezalaka, barencontre baza kobenga, mais obala na bala, ye mpe abala, obala, mais siko mwasi na yo tomona ok, ma femme, lokola obengisi ngai, lokola tokozala na nayaka Suisse epai ya ba belle sœur na ngai baza kuna, mpo mwasi na ye, bandeko ne mosusu baza na Suisse ya abi, lokola oyebisi nga bongo, mokolo ya Suisse na kosala tuna kutana na yo, tosolola. Mwasi wana kuna ye ayebi teke wana ka camarade ya mobali na ye, yaya Love Kilau, atindaka nde mpe biloko, akendaka na yango. Na biso bino, moninga malamu azali kaka Jésus de Nazareth. Moninga malamu, yaya, aza ne Jésus de Nazareth. Moto akosa bino te. To nyonso ndenge toza na mokili oyo, moto ya malamu aza te, moto ya malamu aza te. Yaya, okobala mwasi, mwasi mpe akoboma yo. Obali mpe mobali, mobali akokoboma, semeka akokoboma yo, bokilo akokoboma yo, mobali mpe akokoboma, mwasi mpe akokoboma yo, locataire no mpe akokoboma yo, camarade mpe akokoboma yo. Nyonso ndenge eza, malamu eza lisusu te. Bana mama oyo atie tembe, amoni yango. Soki oyo nazoyebisa bino, likambo nayebisa bino eza ya solo. Mama oyo atie tembe, amoni yango. Lala lulala, Tekele Bumba, mwana mama nanga, courage. Toa na swa te, topesaka nyonso na Nzambe, eh? Tekele Bumba, courage, mwana mama. Bumba Tekele, Tekele Bumba, yaya, na sens wana nazoloba, ndeko wana mpe akendaka na ye, ozokosa mpe mobali, oh, te biloko ayaka nango, ndenge mobali ayaka na biloko ya koteka, awuti ya mosusu baitali, bamontre na bango, babiloko na bango aye. Mais nzoka akendaka nde mosusu kuna te, akolanda epa mwana mobali wana, parce que mwana mobali wana badivorsa na mwasi na ye, hein? Azopropose ye abala ye. Lala lulale, liki songo mboma mabe se ekotaki, azopropose abala ye. Yo moto oza na ndako ya libala, bakobala lusuko combien de fois? Okozala basemiki yango combien de fois? Okozala bokilo combien de fois? Bandeko nyonso, soki nalobi, bamisu bayinaka boyembango noko bakei, naloba likambo, kasi toza ebele, bachroniqueur na bayoutubeur baloba mponi bozwaka, boyebiki awa makambo eza ebimaka ya vérité. Sikoyo osalaki ndenge wana, obimi infidèle. Yango nayebisaka bino, soki omonika mwasi akomodendela yo pambapamba, mwasi akomo kolata bilamba kolemba, mwasi akomi kaka kobimabima, kosala bamdini moko boye, kosekaseka pamba, seka azokotisa infidélité na ndako. Abi mwasi achange, akolata basende moko ngabi asa akutani eloko moko ya libanda eleki ya yo na poids. Nalakisaka bino bakisi nyonso awa, ngabi kiso esala boye, ezongiso Dubai, boboya, akokutana mosusu otolobende libanda, yaya, anko eloko ya libanda ndenge ezalaka na elengi. Ah, sakanala Pascaline Ponde, la mida France. Kanisa eloko ya libanda, mama adécouvrir yango ya mosu epai na yo déjà koma okomaki mobange, akomi ne suka, abimi ne na retraite, babi ne te ya retraite ne esila ke na ye. Yaya, moto amoko mpo azonga asu te, azonga asu te. Yaya, adécouvrir eloko mosusu libanda. Sila biso bino, so omonika mwasi akomodenda, akomi na makambo moko elengi te, keba, infidélité elingi ekota. Yango oyo yo moto oyebi kobala, okoki oyebisa moninga na te kobala mpo na nini? Bandeko ne mpe na susi bazolia mbongo ya garçon wana, bayebi koza. Omoni basemiki bino mosusu kote mosusu balingaka bino bino, boyebi mwana mobali wana, mwana mwasi wana abala leki na bino, mais bino ndenge bozozwa su mbongo mobali wana, eza ndenge ya famille na bino, bovandaka na mobali moko te. Nalobi nanga so bakoyinanga boyini, basi misusu mama, basi misusu babalaka bango te. Bakoka kovanda na mobali moko, eza ndenge héréditaire ya famille, banda bokoko na bango, banda tata na bango, banda na mama na bango. Mama na bango aza na ndaka libala, me abota libanda. Bapapa, bamama misusu baza mpe bongo, eza héréditaire. Yango basi misusu bakoka kovanda na mobali moko te. E mama, nazoba bino na expérience nango. Basi misusu ndenge bazali, bakoka kofanda mobali moko, basaka concurrence te. Otenga nakoprouver te. Mutakala mobali na ya mwasi ebima nde moko te. Ya mwasi ezalaka na succès, ya mobali atoke nango wa, me batalaka mingi ya mwasi. Bamitakala ebele totali na bavidéo awa, bomoni ndenge ezoli mingi. Basenga bamita, pesanga mutakala songolo wana, pesanga muta, me bosengi ya mobali te. Omoni yango lala lulala nati lokole l'ami d'enfance epanza makita. Nati lokole moto atanga mingi. Bosengisenga bavidéo wana mponi bosenga ngai ya mobali te, bozosenga nga mwa pesa ngai pardon, pesa nga vidéo wana natala ndenge eza mutakala. Me mutakala mwasi bosengi, ya mobali bosengi te. Nakosi te. Piero Itela. Epanza makita. Suka na mwana. Nga navandi nie ngabi oh, eza nde yaya yango wana nazoyebisa bino. Moto akosa bino te, malamu eza lisusu mingi te. L'ami fidèle azali kaka Jésus. Ye moto bala okolinga soko ya mwasi, soki asa dekute ya mobali kote ebunga, mobali eyeba nango kaka mobulu. Me mwasi soki akoti, akomi moins sérieux na ndako, makambo nyonso na ndako ebebaka. Okosentir na nini, okosentir ye mpe ta na nzoto, okosentir mpe na température ekomaka ndenge mosusu, akoma mpe kosukola pampamba. Soki omoni mwasi nakoma kosukola pampamba, soki aye yaya vérifie lala lulala. Didier Lacoste, mongongo bana kini, keba na mama, keba na mwasi. Soko aye kaka ote e mulunge na elere oyo yaya, keba, osimba touche mosusu. Omona te, ifo nasukola, parce que mibali misusu basantaka so oyo eza oyo solo na ngai te. Seka akomi na yaya, basi mingi mpe bakoma na technique wana. Aza na de caleçon na ye, aza na mama, tala moto abimi na rouge à lèvre, azongi nango te, ekei wapi? Etikali ya mosu na ndako wana. Lala lulala Hervé Gola, dynastie nde makambo. Nga mpe nazozela ya ngai dynastie ezokende. Oyo mbala oyo ngai naza se nakoti demande, nayebisaki bato nyonso yesili mpe nayebisaki ngai nazanga mbala oyo bokomona nga. Ese ebebaki nango. Abimaka na rouge à lèvre, abimaka na de caleçon, abimaka na de soutien. Okoyeba ndenge nini rouge à lèvre akendaki nango kozonga? Soki monoko ya mosusu ekawuki, ote na yo okendaki na rouge à lèvre, rouge à lèvre eke wapi? Etikali esika kuna bakendaka, basukoli monoko. Tokoloba nini? Lala lulale Papi Mboma, Mboma ski mobala mwindo aleki libongo na elengi ye wana. He nyonso soki nalobi, nalobaka oza mwasi ya libala, oyebisa mpe okoloba mpe na mwasi mobali wana ke nalingi na ngai te, naza mwasi ya libala. Olingaki yo moko, ndeko na biso azoboma nzoto, azo nzoko bino kuna. So boke Afrique, boke na Lausanne, na Suisse, ozolia kuna, ozomemelanga mpe ya mosusu, okomemelanga tsomboki. Mwasi mosusu akopia mpe sida. Balobaka mobali te ya botika lokuta. Mwasi mpe mosusu akopia mpe maladie. Oh, basi bo ndenge ozobima kuna, mobali ya bato soki aza sérieuse, pardon, ye moko moto. Mwasi mosusu bakomemela corona, baza ebele. Akozwa corona kuna, ye kotikela yango mpe. Basi mingi mpe bakufaki mingi, mibali batikali mpe ya solo. Liboso ezalaki ote basi, mibali non, basi mpe bakufaki ebele. Miso bayelaki, balinga baya kotika corona na ndako. Nzambe abi te, ye ndenge oyaki nango, zonga nango. Ye moto so bala na yo eloko nde okende kotambolaka tambola yaya mwana mwasi wana oh. Femme na biso, bandeko nde mingi bayebaki mwana, mais kuna mpe bayebi kaza na libala, mais okogérer de po mwasi mosusu ya ndenge bafai mosusu. Basi misusu bakoka kovanda mibali moko te, eza héréditaire, eza misusu balakela bango ebanda bokoko na bango ya biloko ndenge. Ifo siko bakata lien wana na baprière, ata pa bostra ye kola banani basemence, tokotinda kuna mpa bosa alongolo basemence wana. Ngai nayebisa nga bitoko tinda yo pa ya bostra alongolo basemence wana, ye kolo basemence. Bostra, tozotinda mwana mwasi wana kuna olongole basemence. Baa na semence ya kozalaka na mibali mibale, eza semence ekende kuna. Bosa kota kolonga basemence ye kuna, bango kuna balongolaka basemence. Totindo kuna mpa bosa alongoli basemence ya kolinga mibali mibale. Mawa, ndeko na biso na ndenge akendaki wana, ndenge babengaka bato mpe kaka na feti, babengaki abia te, toke réunion. Abia nga na okende réunion mpa camarade na nga na Suisse. Abi ah, problème eza te, mais yo ye mwasi abi nga na koke mpe pa grande sœur. Ntango nga na oke pa grande sœur, opesi nga kaka adresse, nga nalandi bino esika bowana baréunion. Bino mpe batakalaka bolingi baréunion. Abi te, tokutani ene na Facebook awa, ayebisi nga neti lokwa na oke Suisse epa na bino, naleka na nobana na epa na ye. Après naleki kotala babelle sœur na nga. Mobali ya bato, mama yaya, mobali ya bato pio, chambre froide ekosa ngabi mosusu. Yo mpe oza kosentir te ta eloko. Abi noko bakei na koyeba ndenge nini ngabi nateyaka bino, mama, okosentir te ni. Abi ya moto omona, ah, oyo nazobongisa bilamba, bilamba nomona bongisa nzo ekota ngabi etikala na Swisi. Kuna eza hélicoptère eza koya te, okoyeba ndenge nini. Abi noko bakei na makambo so olobaka okosa ngabi. Nga nakosaka bino te. Ntango nalobaka bokasa nga bobengi nga mbangu. Siko kutu naa na makambo nanga ebela kosala mpo na ye koloba. Ndeko wana mpe ya mwasi ya mobali asimi nzela, akei mpe Swisi, bakutani bacamarade bazosolola. Nzoka na ndako wana akuti mwasi nde siko moto aolamba biloko ya bato bakoyamba. Yaya, likambo bongo ezwa yo semeki te, moto akangi mobali nomo moto aye kokuta wana. Yaya, oyebi likambo ya koyoka na ya koyebisa eza ndenge moko te. Oyo omoni eza lokola ntimba na nzuzi na lando, parce que likambo ya komona eza lokola omoni ntimba, likambo ya koyoka eza lokola landu, parce que lando akoki mpe kokosane mpo akoselaka ntima na nzuzi, mais bayebisi yo te, omoni yango boye. Mwana mama, aye mpe kuna nde baya mwasi banda kobenga mwasi téléphone eso akomeli mpe adresse ye na zabo mpo mwana ayebi susi bandenge no bayebi baoyo otika ye. O madame, il prépare, tozala moke, madame azolamba ase abi nazomonaka ndako yango ndenge ndako propre. Abi eloko moko ekomi na senti ke eloko moko neti ya bien te na ndako. Baninga nde mpe bayi bavandi wana. Abi madame aza azolata, bomona madame na ngai tututu. Baninga babi ah, yo mpe su mbala il faut fanda na mwasi o mbala mo, parce que ndenge outaki kodivorce, mbala ofanda na abi te, mwasi ana tourmente ngai, mwasi moko elle n'est pas sérieuse. Nde ka tolobaka lobaka wana, mwasi aza boyeboye, ye bazozelaka nde banini eza wana. Nguma mela mobondo ngu keba nioka vraiment moto esala mama. Avandi mpe bavandi na mo, bazoseka, bazomela nde ka totonga atonga, bazotonga basena ye azotonga mwasi, nzoka azotonga mbanda nde moto azotonga ye po atonga mwasi ne, nzoka aye kotonga mwasi ne epai ya mbanda. Lala lulale. Héritier Wata soso lembe mabese ekotaki mobali mwasi mpe alataka te, alata bikodiongo, alata taloda mpona koyika molai. Yo moko oyebika bacamarade nde toka basongiso, ifo abongisa suki, atia mpe perruque yango. Sikoyo namonaki oyo ya rouge wana ya kilo, ondenge bai bolata te. Mwana mwasi yango ondenge baperruque oyo ya banani, ya bajuge ya Londres, balinga yango mingi wana, oyo ya kilo wana ya jaune. Natelinga bi azalaka na Londres, babi te, na ngabi bongo nini perruque yango kilo boye, ezomona déjà eza ekubuka bondike baperruque oyo ya bajuge ya nini, ya Londres. Abi yo bongo ngabi bongo kaka. Yaya mwasi mpe ayaka te, abimi kubulu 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 kubulu, abimi ya komona mobali, abimi babini, abengi madame yaka, ya déjà bami baye, mes collègues sont venus déjà, venus. Mwasi mpe abima bo, mobali atala kaka boye mwasi na ye, abinoko Simon nazwaka courage. Abi mwasi mpe abimi, atali kamba mo alingi azonga, azokota ngabo esalaki onde. Abi tonton Simon aliaki, aservaki biso, tolie, tokomi. Abi nakomaki soki kosola te, natieka mono liboko na litama boye. Abi ya ye koservice nazoya. Mwasi banda akotaki na chambre, abi ngala abi nazoya, akotaki. Abi banda akotaki na chambre, azobima te. Ngabi akobima ndenge asumbi na nganda ti eteya bino. Yaya, ndeti tokóma na bafacebook boye, soki oza no célibataire, otiki no yo moko ye mosuku, okozwa ata mwa liyele na yo. Soki oza marié, tia mobali na yo. Mwasi, soki mpo oza marié, tia nani mobali na yo. Yaya, on ne sait jamais. On sait parce que nga natuni: est ce abi yaya mwasi na nga Facebook nde nayebaka te so akoma nani? Ngabe mwana mosu atiene lilala, mosu atie lindaring, yo so omonaka ye nzoka kote mosusu. Ngabe basa miyibi bo bakatala basi Facebook, okoyeba ndenge nini atie kote lindaring kuna, mosu atie lindaring, bayebani bakode na mwasi na ye wana na mobali na yo. Ngabi kopesa mobali bato faute, garçon bato faute, pesa faute na mwasi na yo. Eteya bino, butu malamu.